On a vu son aboutoir lelo. Pour yo bongwani te nzambe. Soko yo kite nzamba lola nani mosusu akoyoka. Soki osali te nani mosusu akosala. Soki osali te nani mosusu akosala. Nani mosusu akosala. Yoka losambo ya moko. Rabababababababa. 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 Reya babababababa. Moyo kilo sambo. Bondela bien-aimé. Bondela. Bondela bien-aimé. Bandako bondela. Bandako lo banzambe. Yondo yoka kalo sambo nanga. Na butwale lo nzambe na eko luka yo. Oyoka lo sambo nanga. Yoka nga mwana na yo nazo luka yo. Yoka nga mwana no nazo belela yo na butwale lo. Yoka nga mwana na yo nazo luka yo. Nzambe nazala mosusu te. O na koko kimela bobele yo. Nzambe alola na ye liboso na yo. Oyoka lo sambo nanga. Yango bien-aimé place ozali. Ozobondela nzambe. Ozobisa nzambe capacité nga na butwale lo. Nzambe capacité ngai. Yawe na ye liboso no capacité ngai. Na ka papa moko azoba nzamba capacité. Nzamba capacité yo. Apeso ba qualité nyonso ya malamu. Apeso posa motema na yo. Nzamba yako capacité na butwale lo. Ozotombola nzambe ozesa nzambe capacité nga na butwale lo. Ye yazo capacité yo. Nzamba lola yaka na ko capacité biso. Nzambe yako pesa biso buanya. Yako pesa biso mayele na butwale lo nzambe. Toyeko luka mayele ya mokilité. Mais tu es koluka buania ya yo nzamba lola. Yako capacité biso. Le Saint-Esprit capacité biso. Capacité papa moko. Capacité mama moko. Tondisa biso. Na molimo na yo nzambe. Pesa biso mayele. Ya kolonga bitumba oyo. Pesa biso mayele. Ya kolonga bangunia na biso. Nzamba lola. Yango na ye pa na yo. Nzamba lola. Na butwale lo. Na thème na biso ya délivrance. Nzambe yako délivrer biso. Ndenge nini kolongisa biso. Ndenge nini tokoza la délivrer na butwale lo. Lolenge nini mutu akoza la délivrer. Seigneur yaka délivrer biso. Délivre ma famille Seigneur. Délivre ma famille Jésus. Banda ko délivrer biso. Yawe kango la libota nanga. Nzambe na ye liboso na yo. O banda ko délivrer biso. Bien-aimé, ozobonde la nzambe. Ozo sa nzambe délivre-moi Seigneur. Délivre-moi. Délivre-moi Seigneur. Ozo sa nzambe délivre yo na libota na yo. Ozo sa nzambe délivre nga na maladie. Yawe délivre nga na cancer. Yawe délivre nga na tuber. Yawe délivre nga yi. Oh, na mupepe nyonso mabe. Ozo réclamer nga nzamba lola. Yango na yo délivre nga. Nzambe nazala mosusu tako eko délivre nga. Bobele kaka yo Yesu. Oyo longola ka moto na mikakatano ya satana. Oyo longola ka moto na minyololo ya satana. Yawe yako délivre nga. Nzambe délivre nga nzambe. Nzambe délivre nga Yesu. Ndengo délivra Paul. Okutana na Saul et comme on échangea et comme Paul. Nzambe kutana na moto moko nzamba lola. O délivre biso na buto lelo. Nzambe oyo kangola ka nzamba lola. Yawe kangola biso. Okutana na bato ebele obikisa bango. Okutana na batime obikisa ye okangola ye. Nzambe oyo kangola ka na maladie. Nzambe oyo kangola ka na makambo ndenge na ndenge. Nzambe yako kangola biso. Nzamba lola. Tuwe liboso na yo. Mokangoli ya solo eza yo. Mokangoli ya solo eza yo nzambe. Kangola biso na maladie. Kangola biso na mobola. Kangola biso na ba problème. Kangola biso nzambe. Délivre-moi Seigneur. Délivre Seigneur. Yako délivrer papa moko azali awo. Oyo azoleka na ba combat. Azolala bazo menacer nzambe bandoki bazo tika ete. Nzambe alola délivrer motu moko azali awo. Délivrer biso nzambe na pensée négative. Seigneur délivrer biso nzambe. Yako délivrer ngai nzambe. Na molimo nyonso oya vutema. Ya sorcellerie inconscient, ya sorcellerie oyo batu ba yebi yemo kwa zando kinzambe délivrer biso na butwale lo. Nzambe soko kangolite musula o kangola te na butwale lo. Yango to epana yo. Nzambe bana ko délivrer mama moko, bana ko délivrer papa moko, bana ko délivrer lenge moko. Nzambe délivrer biso na kindoki ya famille, délivrer biso na kindoki. Nzambe délivrer biso na makambo mabe, nzambe délivrer biso na maladie, nzambe délivrer biso na butwale lo. Délivrer biso na kata parole na yo, délivrer biso na ba condamnation, délivrer biso na maloba négative, délivrer biso na makambo baloba na famille, délivrer biso nzamba lola na ye pa na yo koluka délivrance nanga. Nzambe o délivrer nga na kombo na Yesu Masiya. Yawe oyo délivraka oyo kangolaka nzamba lola oyo longolaka batu na mobola oyo longolaka na kindoki ya famille oyo longolaka
na makambo zo réclamer famille Nzambe yango to yepa na yo o délivrer biso na butu lelo nazondima Nzambe oyo kangolaka yawe kangola ngai Nzambe oyo kangola Ana nakozanga kobota Nzambe odelivra ye opesa ye Samuel Nzambe oyo opesa Sarah okangola Sarah opesa ye Isaki Nzambe alola yango toyepa na yo Nzambe alola okangola biso na misala maboko okangola biso na makambo nyonso Nzambe yawe délivre biso délivre libota na nga Seigneur délivre libota na nga Nzambe oyo so condamner libota na nga batsa biso na nzungu oyo réclamaka biso Jésus yango toyepa na yo Seigneur délivre-moi Seigneur délivre ma famille Seigneur délivre ma famille Seigneur oh Jésus délivre libala nanga Nzambe kangola libala nanga Nzambe libala nanga confusion Seigneur ma problème simple ma problème Jésus vinanga ma problème Yahweh maladie ya mobole ya Nzamba lola délivre-moi Seigneur j'ai besoin de délivrance Seigneur délivre-moi délivre ma famille Seigneur délivre Seigneur Jésus papa toyepa na yo koluka délivrance na biso Nzambe na yo koluka délivrance nanga na yo koluka délivrance libota nanga na yo koluka délivrance ya maladie nanga Nzamba lo ozobondela bien-aimé pendant koluka délivrance libota na yo pendant koluka délivrance libota na yo loba Nzambe délivre ngai Nzambe nazolela butu pe moi Nzambe makambo ezo simba te nazolela butu moi Nzambe alola mukolo nini na kolongwa na citation oh Jésus viens m'a délivrer Seigneur j'ai besoin de délivrance Seigneur viens Seigneur nazala posa na yo délivrer ngai Nzambe délivrer ngai na kindoki o ekanga libota na nga délivrer ngai na nzungu ya famille ezo réclamer biso Seigneur tokenda akabwe tokufa akabwe maladie ya akabwe Nzambe alola esprit de mort sauté ma libota na nga Jésus yaka délivrer biso mwana nga malade ezo silate Nzambe maladie uti wapi mutu pasi Nzambe libumu pasi makolo pasi mukongo pasi Jésus viens ici Seigneur j'ai besoin de toi Seigneur viens me délivrer Seigneur yako délivrer nga Jésus yako délivrer nga Nzambe nana posa délivrance libota na nga na ekole la délivrance libota na nga Nzambe na yelo kole Esther nazolela pona libota na nga Nzambe nazoluka délivrance pona libota na nga pona famille na nga Nzambe Yesue Yahweh yako délivrer famille na nga Nzambe yako délivrer famille na nga Yahweh ta délivrance Nzambe délivre-moi Seigneur délivre-moi na kindoki ya famille délivre-moi na coutume ya famille délivre-moi nga délivre na sorcellerie ya kote na balela oyo ezo réclamer nga na famille ya mwasi na nga Jésus yako délivre nga o bakanga biso en otage na libota na kote la o na balela Nzambe na molimo ya femme de nuit ya mari de nuit oyo ezo réclamer nga Nzambe délivre ngai Nzambe na molimo nyonso ya masanga Nzambe yako délivre nga na molimo kindumba délivre nga na molimo ki sorcellerie ki songi ya maloba mabe Nzambe yako délivre nga Nzambe nazo kufa Yahweh yako délivre nga yako délivre libota na nga yako délivre libala na nga yako délivre bana na nga Nzambe délivre bana na nga délivre bango Nzambe délivre bango na buto lelo na yekolela epa na yo nazo luka délivrance bele banda kobondela pour la délivrance libota na yo banda kobondela Nzambe bele me kolemba te banda kobondela banda ko esa Nzambe délivre-moi na yekoluka délivrance na nga na buto lelo na yekoluka délivrance na nga oh ma brasa baba brindelebo shaba bro ke bro seba ine bro shaba baba Nzamba bomoy tozoluka délivrance na biso bakotsanga biloko na nzoto na nga lelo na koma kobela ba morai di place ute yebana te lelo na koma obela ba kiste ba myom e uta wapi mutu pasi makolo pasi lelo maboko koma ovimba nga nzoto ezovimba Yahweh yako délivrer nga na sorcellerie ya famille yako délivrer nga Seigneur na maladie Nzamba bomoy Yahweh na yekoluka délivrance Nzambe délivrance nanga Yahweh délivrance nanga la buto lelo Yahweh délivrance nanga la libota nanga Yahweh délivrance nanga la libota nanga Yahweh telema konima te Yahweh ola kate oyo batelaka Israël oyo ndima kate Nzambe bimisa ngai na kata village obatsanga Yahweh délivre ngai na kata village soki na kata boma soki na kata wapi ya Matadi soki na kata Mbujimai soki na kata Chela soki na kata wapi Yahweh soki wapi na kata Makela soki na Mbanza Congo soki na Lunda Nord soki na Luanda soki na Kinshasa soki na Mozambique soki na kata Paris soki na kata Allemagne ya Suisse ya Londres ya Belgique États-Unis Canada soki za na place obatsanga Nzambe bakanga nga notage Yahweh yako délivrer ngai nazokoka subitumba ote elekinga mayele Yahweh délivrer ngai libala te Nzambe na ubelita mola Nzambe nazolela likambo libala nani akanga libala nanga bato bazomona ngai te balatsanga masque Yahweh yako
délivrer nga. Ta délivrance Nzambe. Nazoluka délivrance à libota nanga. Azoluka délivrance à vie nanga. Nzambe yo sokolaka. Olongolaka masque de vieillesse. Seigneur ya kolongolaka masque de vieillesse. O etelemelinga Nzambe. Masque nini ona lati. Nzambe longola masque o ezali boso nanga. Nzambe longola botutu na butu lelo. Nzambe alola na sali plus de 12 ans, 13 ans, 14 ans makile si la kate ko bimanga. Nzambe hémorragie oyo uta wapi. Nzambe alola na leki même na moi so sali 12 ans na Bible. Makile bimanga eti karate yawe na meli bakisi na solution te yawe. Ya ko délivrer nga na maladie o makila. Yawe ya ko délivrer ngai ma période danga na mona asuba règle nanga te depuis 10 ans 20 ans yawe na lingi na prière alelo. Nzambe délivre-moi Seigneur Jésus. Délivre ma famille Seigneur. Délivre ma santé Seigneur. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Seigneur ya ko délivrer ngai. Bien-aimé matin la prière. Bien-aimé matin la prière. Bien-aimé matin la prière. Pendant qu'on est la délivrance là yo. Pendant qu'on est la délivrance là yo. Pendant qu'on la délivrance na domaine nyonso yawe sukebota kayote bakata suka kindoki tilelo sukebota kate olala na buto zolo tazoto bazo kato suki banda wana suke bimaka sisute olota kanoto ozo sangana kana ba mibali yoza mona mobali mozo bimaka na ba mibali yo mona mosi mozo kusheka na ba basi yebisa Nzambe ko bandalelo na ekoluka délivrance nanga. Seigneur délivre-moi Seigneur. Délivre-moi Seigneur. Banda kolela bien-aimé place aux alus luka délivrance na yo mobali ya buto atelemela yo Goliath wana mobali oyo azoya ko simbaka yo. Ah papa ba osimbanga nazomona mobali moko azo caressenga na makolo mais nazomona elongi na ete ma bro sa baba na buto lelo banda ko chasser wango banda ko Nzambe na ekolela délivrance nanga mutu nyonso abundisaka nga mutu nyonso azo sala kena banolota bandoto mabe Nzamba lola ya ko délivrer nga na kisokcelerie famille ya ko délivrer nga na kata Nzamba o ba manga ba sala nga mabe Nzambe délivrer nga ba mema ko na bazamba yo Nzambe délivrer nga na buto lelo na kata Nzamba kindoki na kata Nzamba wana village wana bakanganga basinga nalotaka bakanganga basinga nani akanganga singa na Nzamba oh lelo Seigneur ba chaîne o ekatana Jésus délivre-moi Seigneur ba chaîne koya na buto lelo ba chaîne ya sorcellerie ba chaîne ya famille e banda ko koya bien-aimé banda ko bondela bien-aimé banda ko bondela bien-aimé banda ko matana prière bien-aimé matana prière oh ma brose kebo jike ma bra baba indelebo sa dala baba nazomona mama moko azozwa délivrance nazomona mutu moka yambi délivrance yamba délivrance na maladie wana ozoyoka na sa luketu ozokanga mayo ozomona te bato baya kobeta ko na butu olamukana na tongo nzoto evimbi olamukana na tongo baboko passe makolo passe baya kobeta ko Nzambe délivre nga na kisorcellerie Nzambe na koma ko pumbwe na koma olia na lota kana zolia na vanda kana zolia na otafura biloko na ba te biloko uta wapi balisa maladi yango ozomona maladi na nzoto na yozoya olota ndoto zolia na village nzoka ndo lia biloko moko o ezalaka maladi ezalaka cancer ezalaka tuber ezalaka ba myome ezalaka kyste ezalaka appendicite yo moko yebi ba AVC obela AVC be estomac moko ozoye ba telo Nzambe délivre nga na estomac na buto lelo yawe délivre nga na estomac oyo oyekanga ka vie ndengo zobonela ta délivrance et assuré na buto lelo Jésus-Christ est là azo opérer azo bikisa yo azo kangola yo nazo ndima na prière ya lelo mutu moko azo témoigner ta témoignage oko témoigner je sais mutu moko ko témoigner na buto lelo nazo ndimela Nzambe to ndimela oko témoigner Nzambe azo délivrer yo na kisorcellerie ya famille Nzambe azo délivrer yo na coutume ya famille alléluia Nzambe azo délivrer yo yamba délivrance na buto lelo yamba délivrance na buto lelo pendant ko yamba délivrance yamba délivrance na yo pendant ko bela Nzambe délivrer nga Nzamba lola délivrer nga na kindoki oyo délivrer nga na kindoki baluba délivrer nga na ndoki bazombo délivrer nga na ndoki délivrer nga na kindoki oyo zo réclamer nga Nzamba bomo yawe na yepa na yo délivrer nga yawe na yepa na yo délivrer nga Nzambe so délivrer nga te nanda ko délivrer nga Seigneur yawe yango na ko soba motema na yo Nzambe délivrer nga yawe délivrer nga na buto lelo yawe délivrer nga Nzamba bomo Nzambe nanga oza wapi nazoluka délivrance nanga yawe naoka mama moko azobondela azoba Nzambe délivrer nga nazomona susu clarité na vie nanga oyo komi nazomona ngo susu clarté yawe yako délivrer nga Seigneur oyo telemelinga bitumba oyo elekinga mayele Nzamba bomo elekinga makasi Nzambe yako délivrer nga yawe kaka bango bazobala biso tobalaka te kaka bango bazobota biso tobotaka te
Yahweh bitumba nini esilaka te nzambe bitumba oyo etelemeli biso na libota Yahweh maladi oyo soki maladi oyo echange mosusu oyo ekoya nzambe alola eske yo salaka nzambe oza na bato oyo ponaka mpo sala nzambe naye kokweyisa coutume naye kokweyisa kindoki ya coutume nzambe alola naye kokweyisa kindoki ya coutume na butu ya lelo naye kokweyisa badéclaration nyonso ezoreklame nga ekweya na butu ya lelo oyo ezoreklame bana na nga nzambe alola soki bakanga bana na nga notage lelo nazofongola bango nzambe nazoluka délivrance ya bana na nga nzambe mwana na nga mwasi nzambe mwana na nga mobali nzambe mpo na mobali na nga Yahweh nayekolela nzambe nakondimba te la Bible déclare dans le livre ya Isaïe elobi pour l'amour du Sion nakolala te nazoluka délivrance na nga nazoluka délivrance na nga Yahweh yako délivrer vie na nga Yahweh yako délivrer ngai Yahweh délivrer ngai nzambe na citation oyo nzambe eumeli ta molai Yahweh na umeli nango na umeli na tango molai na citation oyo nzambe na umeli na citation tango molai nzambe naza na moto to ya kokimela naza na moto te na koyebisa nzambe kaka yo délivrer nga mpona mukanda na nga nzambe bazopesa nga barefi mpona nini nzambe nazozwa mukanda te bayebisika na kite mboka oyo nzambe nakokende wapi naza na papa te naza na mama te naza na yaya te naza na mosusu te akokimela nzambe Yahweh yako délivrer nga na citation oyo Yahweh makasi esili nga nzambe alola Yahweh nasili makasi nzambe nakimele pa nani Yahweh nazangi memi ndako ya kolala nzambe ndako oyo bazobimisa nga naokenda bana nga wapi yaya naokenda bango wapi nzambe nakolala wapi Yahweh nakobokola bano ndenge nini nga moko tata nga moko mama Yahweh yako délivrer nga na citation oyo Yahweh nayepa na yo nazolela lokola ane alelaki mpo na délivrance na ye alelaki mpo na kofingama ya penina Yahweh nga mpe nafingami mingi natolami mingi Yahweh yaka na butu lelo yakolongisa nga nzambe alola ngai oyo nzambe mobali aza na prison Yahweh kino tango nini humiliation ekosila Jésus délivrer mobali na nga na kata prison place batiaki na boloko Yahweh bimisa ye nayekolela lokola Paul na Silas na kati ya prison Jésus Paul babandaki koinvoke yo babelelaki yo nzambe odelivraki bango na kati ya maboko ya bangunia Yahweh nga mpe nayepa na yo nzambe odelivre nga lokola Paul na Silas Jésus délivre-moi comme Paul na Silas na kati ya prison bakangi bango batie bango na kati ya moto Yahweh yo peut délivrer biso nzamba lola nani azolela délivrance na ye bien-aimé Banakole la délivrance d'ailleurs. La délivrance d'ailleurs, bien-aimé. La délivrance d'ailleurs. Il me branche à baba. Bien-aimé, le lot, tous au bon de la caca. Banakole la délivrance. Le lot, tous la prière à délivrance. Tous la prière à délivrance. Aux hommes, les extra. Nakata vidayo. Aux hommes, ma kamoussou, les osimbate. Finance, nous a bloqué. Le banza me délivre mille ma boko nanga. Yahweh délivre finance nanga. Jésus. Yahweh, bazo sekanga. Mon qu'il telemi ezo sekanga mokile telemi ezo bundisanga Yahweh na defa nyongwa nani na zwelo kwa nani yaya na butwa lelo Jésus nazolela ma délivrance Jésus délivre-moi maintenant Jésus délivre-moi ta délivrance Seigneur nazolela la délivrance nanga analelaki amonaki loboko na yo nzamba lola batime alelaki ta délivrance misune monaki lizuzu nzambe alola Yesu mwasi atanga makila banda 12 ans amonaki délivrance na makila asumbela mba Yesu mbala moko makila ekataki Jésus moi aussi Jésus j'ai besoin de délivrance dans ma vie Seigneur délivre-moi Seigneur délivre-moi maintenant Jésus j'ai besoin de délivrance Seigneur dans ma vie Seigneur dans ma famille Seigneur oh Jésus délivre-moi de la sorcellerie de la famille Seigneur de la malédiction de la famille Seigneur délivre-moi maintenant Jésus délivre-moi Jésus bandako délivre nga Jésus délivre banangai baza mayele te Yahweh banangai ba mayele te on dirait ba yiba mayele la bango la monde ténèbre Jésus yako délivre bananga Jésus yako délivrer Jésus alléluia mama bandako la délivrance na yo délivrance baluka gango bandako la délivrance bana yo bandako la délivrance mobile na yo bandako la délivrance vie na yo lo banzambe alola na ye na kate sikoyo lokola Jacob alobi nzambe soko délivrer ngai te na kombo oyo bapesanga kombo Jacob ça veut dire Jacob
Jacob elakisi muibi zamba lola lelo nakutani na Yesu soko délivrer ngate na kotika yote papa na kotika yote Bible zoloba tangu Jacob akutani na Yesu bien aimé dans le Seigneur abandi connaît la délivrance na ye Bible zoloba Jésus change qui identité comme on est comme qui Israël loba lelo nazo yamba kombo sika ya délivrance kombo nange longwe elongwe soki nani et comme lelo kombo ya délivrance ma délivrance Jésus délivrer nga Nzambe délivrer ngai na ekole la délivrance nini ozolela na lingi témoignage na prière alelo na lingi témoignage oko témoigner Nzambe délivrer nga na maboko badoki Yahweh délivrer nga na maboko ya sorcellerie ya famille Mandok ya famille balingo tika ngate Yahweh délivrer bana na ngai Yahweh délivrer nga na maladie Yahweh na umelita molai Nzambe ni mwana ni papa ni bana ni mubali Nzambe ni mwasi Seigneur bakanganga Nzambe maladie simba ngai Yahweh banda na bala 21 ngo 10 ans nazo simba bana te Nzambe délivrer place bakanga bana na ngai ndoki batsa bango na nzete Yahweh banda ko délivrer ngai Seigneur délivre-moi Seigneur délivre-moi la sorcellerie de la famille Seigneur délivre-moi Jésus. Oh Jésus. Zambaza n'a pas délivré yo. Azar n'a pas délivré yo. Ma broche qui était le beau. Délivre-moi Seigneur Jésus. Délivre-moi Jésus. Nazo ka tozo bonela. Ebsa Nzamba délivre yo. La ba. Indela ba sanda la ba. Yesu a délivré yo na buto lelo. Délivrance na yo Nzamba lola. Délivrance na yo Nzambe délivre biso. Na buto lelo Nzambe soko délivre biso. Zambalola Bandako Bonde la bien-aimée. Bandako Bonde la Zamba délivre yo. Bandako Bonde la Zamba délivre Ibotananga. Bonde la. Bobungi saka mutu na famille kenda boye. Place ya bazalate. Bino na famille na bobungi saka batu. Bobungi saka batu baza très important. Yefsa Nzambe délivre de konabiso place azali. Yawe soki bakanga na cimetière. Soki bakanga en otage dans mboka moko boto na pays moko boye. Yawe za wapi? Est-ce que Nzambe yo kakalo sambo? Nzambe kanise na biso Yawe. Kangola nde konabiso. Yawe kangola libota na biso. Yawe sukola kangola biso. Kangola biso bien-aimé. Bonde la bien-aimé. Bonde la na butwa lelo. Bonde la Zambalola. Bonde la. Zambalola. Zamboya délivraka. Délivre nga ina ki sorcellerie. Délivre nga Zambalola. Délivre biso la butalelo. Nazonzima. Zambe oya benganga na yo. Azo délivre biso Nzambe. Na umelita mola ina citation Nzambe na ngai. Yawoza wapi Nzamba bomol. Yawe kangola ngai. Na yana mokili ote kotala batu. Na yana mokili ote kotika batu yaya. Ndenge nini bango bazo vivre via malamu. Nga nazo vivre via mabe. Nzambe naza awa nazo souffrir. Muto akosunga ngai ya zate. Yawe yako délivrer nga. Yawe délivrer ngai. Nzambe délivrer nga na kindoki yo. Délivrer nga na kindoki yo Yawe. Pando ki batelemeli nga Nzambe. Na komaka kolia na butu. Na lia aka misuni. Nzambe na mona aka mibali kaka. Ba ko foksa anga. Basanga na nga nzoto. Mibali ngo ba uta ka wapi Nzambe. Ba uti wapi Yawe. Délivrer nga na butu alelo. Nzamba lola. Nani akotele mapenza. Asala prière na butu alelo. Alors Nzambe délivrer vidanga. Nzambe vie yanga ite. Nzambe nazo vivre vie yanga ite. Nzambe bana nga ba vivre vie yanga ite. Yawe ngai na vivre vie oyo. Nzamba lola jamais na boyango. Mibali ka balinganga. Bazaka ba marié. Nana kuta na oyanga ite. Nzambe pourquoi nazo vivre vie boy. Mibala batuka balinganga. Nzambe na ngina vivre pe mobali nanga moko. Nzambe mibala batuka balinganga. Mibali moko azana ndako libala na ye azolinganga. Nzambe na linganga ka mibala ba deuxième bureau, troisième bureau. Na boyango Nzambe oza kindoki nini? Nzamba lola délivrer nga. Lokola mama nanga kotaka libala deuxième bureau. Yango nga pe nazo sibira ngo. Nzambe na boyango na butwa lelo. Nzambe nazo
luka délivrance nanga makambo mama nanga sala yango ngana sala te nzambe o mabe ya sala ngana sala ngo te nzambe o papa nanga sala yango ezolanda nga ezoreklame nga nzambe na teleme yango na butalelo nazokweyisa yango nzambe nazokweyisa yango nazokweyisa yango nazokweyisa yango nazokweyisa yango nazokweyisa yango nayoka mama moko azobondela nayoka papa moko azobondela yo moto ozolanda biso na page Power Church banda kobondela banda kokweyisa réclamation nyonso ya famille banda kokweyisa boteli nyonso oyo etelemelaka yo oyo ezoreklame yo loba nzambe ya kodelivre ngai delivre biso bible ezoloba nzambe oyo adelivre Israël oyo abatelaka Israël bafilistin baluka tout le temps mpo badétruire Israël mais nzambe atelemisaki mutu moko mpo adéfendre Israël ntango Balame azobongama mpo akelakela Israël mabe mais nzambe apermetaki Balame te alakela Israël mabe nani alakelako mabe nani abundisaka yo loba nzambe kobanda lelo nazoluka délivrance nanga mutu tu oyo abundisaka nga nzambe bundisa ye kweyisa ye kweyisa bangudia nanga yawe banda kweyisa bangudia nanga banda kweyisa bangudia nanga na buto lelo banda kweyisa bangudia nanga na buto lelo rabababababababa imebro shagada la baba reketelebo mabro shebo shabababa indelebo sagada la baba rekama braba serebo ya baba haleluya yenda la mabro selebo imebro sega baba rebo sebo mabro selebo jinele mabro kada la mabro shababa imebro shababa ta délivrance Jésus ma délivrance Jésus ma délivrance délivre-moi de la maladie Seigneur délivre-moi de la maladie au télémélibananga nazobondela lelo moi nanga maladie ozosila j'ai la foi na butolelo nazana kondima nazondima kenzamba azobikisa mwananga nazana kondima nazondima ndeko nangu abunga tamulai azomona na nzambe na pesi ultima dia na pesi mitido zamba lola place abunga amonana zamba lola libale kufa ezonga zambe mobala kimanga ye moko bona sale lokote zambe azonga ye moko zambe délivrenga zambe délivrenga nazoka moko tazobondela nazoka papa moko tazobondela bondela zambe bondela bible zolo bana biso malam to bondela délivrance na buta lelo na santé na ngai délivrance na ba projet na ngai délivrance na kobota na ngai délivrance na nyonso ya ngai yawe na beli délivrance na buta lelo esko ngana kopite nzambe koka pona ngai yawe kangola ngai délivre ngai estamisia na maladie alléluia bondela banda koluka délivrance na kozoma na prière nazo côté mata na prière banda ko bondela na ndako na yo pena banda ko tambola ndako mobima loba nzambe délivrance nanga eloko batsana nzoto yo oye manipula ka finanga lelo ezo libérer finanga o nyonso nazo mona lelo o batsana nzoto nanga nazo mona lelo moko extraordinaire na mona lelo moko ekota na nzoto nanga oyo lelo moko ekota Jésus délivre nga na buto lelo délivre-moi Seigneur délivre-moi flèche o babetanga ti lelo likolo oyo na kaka douleur lelo flèche oyo ezongela bango Jésus délivre-moi maladie ekotanga na nzoto ya omela bakisi o Jésus délivre-moi Jésus na mela suba kisi te nzamba bobo matana prière bien-aimé banda kolela délivrance abana na yo lela délivrance abana na yo lela délivrance amubali na yo lela délivrance andako na yo lela délivrance abandeko na yo lela délivrance loba Jésus délivre-moi maintenant Jésus j'ai besoin de délivrance dans ma vie Seigneur j'ai besoin de délivrance dans ma famille Seigneur ozo déclarer ozo bon de la bien me kolembate matsa dimension prière na buto lelo matsa dimension prière France na minyoko nzambe ngana kala ilite to yoko sala tango so baka buto te ingeli tango kotana nzambe na ilite yoko délivre to ba passe na minyoko na maladie yawe na de ko la délivrance na likota la alléluia banda kobondela bien-aimé matana dimension prière Bible zoloba na biso na livre Proverbe chapitre 21 verset 31 Bible zoloba délivrance appartient à Jésus-Christ Nazareth nzambe nde muta délivrera mutu na buto lelo nzambe azo délivrer yo na buto lelo nzambe azo délivrer yo Maintenant dimension prière délivrance appartient à Jésus-Christ Nazareth à l'Éternel. L'Éternel a délivré na buto lelo
Zamba zo délivre yo. Livre à proverbe zolo bayango. Yende muta délivraka. Na kati ya bataille ya bitumba oyo Zambende azo délivre yo. Bible zolo ba malam dans proverbe 21 31. Bible lobi na kati ya bitumba Zambe akolongisa yo. Okozwa délivrance na yo. Na bitumba oyo telemela libota na yo. Na bitumba oyo kanga bino na zete. Oyo kanga bino na zamba. Oyo bino bitumba. Oyo basala makita pona vi na yo. Lelo Zambe wana azo délivrer libota na yo. Zambe wana azo kangola yo yaya. Kozela te babondela pona yo. Yo moko banda koloba. Zambe délivre-moi Seigneur. Délivre-moi na ki sorcellerie. Yaba luba, yaba ngala, yaba swahili, yaba zombo. Yaba ngolais, yaba congolais. Yaba européen. Ozoloba yaba américain. Ozoloba Zamba délivre yo. Tamusubi la mbozwa. Yaba ngangola tana nzoto lo yebate. E memela bo tutu lo Nzambe délivrer nga na bilamba na zwa. Tamusubi lo kolia. Ezo réclamer yo bongate mema maladi na nzoto na yo. Lo Nzambe ko banalelo. Nzambe délivrer ngai na maladie e kota na nzoto yo. Délivrer ngai na maladie na lukima minga nga bamoni yango te. Ezo bimate Nzambe délivrer nga na maladie wana. Je le sais que Jésus-Christ Nazareth a délivré nga. A délivré vie nga pe libote nga pe mobali nga. Oh Jésus, délivre-moi Seigneur. Délivre-moi papa. Délivre-moi. Jésus, délivre ma famille Jésus. Délivre ma santé Seigneur Jésus. Délivre-moi Jésus. Délivre-moi mon kile choli et ce qui est fingi et pesi ba combo. Mais Yesu yo telema pour délivrer nga. Yesu telema pour longisanga. Yahweh. Natila comme tema. Délivre-moi Jésus. Délivre-moi Jésus. Délivre-moi papa. Délivre-moi Abba papa. Délivre-moi Jésus-Christ Nazareth. Alléluia Yahweh. Yahweh. Zamba bomoy. Oh papa la délivre-moi Jésus. Délivre-moi Jésus. Délivre ma famille Jésus. Papa nanga zobel la malade oumeli. Maman nanga bella kotandaku pour AVC. Papa nanga bella AVC. Le seul moyen, le seul personne qui a encore sauvé ce Jésus-Christ Nazareth. Yango na école la délivrance pour na papa à Botinga. Yango na école la délivrance pour na maman à Botinga. Yango na école la délivrance pour na yaya nanga yoyo. Oya umeita mola ya botakata balakate. Yawe longola ye na botutu. Longola na maloba ono kwa kanga. Oyo papa kanga. Zambe nazobima na kata kichuri. Nazobima na kata baluba. Nazobima na kata ki sorcellerie. Oyo nyonso oya bandundu. Zambe bimisangai. Bimisangai. Nazobima na ki sorcellerie ya ba choko. Nazobima na ki sorcellerie ya ba Congo. Nazobima sorcellerie ya mbanza Congo Zambalula. Oh Jésus, Kangolanga. Yahweh, Kangolanga. Kangolanga. Matana dimanche prière. Matana dimanche prière. Loba Zamba Kangola yo. Jésus, Kangola biso na butolelo. Matana dimanche prière. Loba Zamba Kangolanga na butolelo. Yahweh, Kangola bomo inanga. Yahweh, Kangolanga i. Zambalola. Kangolanga Zambe. Ere baba. Bibi sangai na nzungu wana batsangai. Kangola finance na ngai Yahweh. Kangola mukanda na ngai. Kangola libala na ngai. Au nom de Jésus. Nazoyo kayote. Zamba kangola mukanda na yo. Zamba kangola yo. Akangola yo. Nazondima 2022. Eza année à grâce. Oh Zamba zo kangola yo. Azo kangola yo. Zamba zo kangola yo. Zamba zo kangola yo. Zamba zo kangola yo. Re baba. Ima brochenda la baba. Renda la baba. Ma brocherebo. Telemelango. Zambe kangola vinanga. Kangolanga. Zambe kangolanga i. Zambe kangola libota nanga zambalola. Yawazo kangola yo na butolelo. Nazomona bato baza délivré na butolelo. Mama yo za délivré na butolelo. Papa yo za délivré na butolelo. Zamba zo délivré yo. Zamba zo délivré libota na yo. Zamba zo délivré bana na yo. Zamba zo délivré ndaku na yo. Lelo Zamba kangoli yo. Lelo za molongi. Lelo bimi molongi. Lelo bimi molongi. Lelo bimi molongi. Obimi molongi na kata bitumba oyo. Obimi molongi na kata bitumba oyo. Obimi molongi na kata bitumba oyo. Nazomona David alobi aki abundi bitumba lobi 10,000. O bazo kwena na liboko kwa mobali. O bazo kwea 1000 bazo kwea na liboko kwa mwasi.
bangunia na bazo kweya na butwa lelo bangunia na bazo kweya eza ba ye 10,000 bazo kweya eza ba ye 5,000 na butwa lelo zamba zo kweisa bango zamba kweisa bangunia na yo zamba kweisa bangunia na yo zamba kweisa bango au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus zambe bandako kweisa bango place bazali bandako beta maboko bien aimé bandako lo bangunia na ngaba kwe na butwa lelo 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 bandoki nyonso bakwea nazomona nde bazokwea nazomona nde nzambe azokwesa bango nazomona nzambe azokwesa bango nzambe kwesa bango nanga nzambe kwesa bango nanga nzambe kwesa bango nanga nzambe kwesa bango nanga kwesa bango na butalelo nzambe kwesa bango na butalelo nzambe kwesa bango na butalelo nzambe kwesa bango na butalelo raba baba baba reketele bo saba baba baba mabrochele bo Alléluia, maintenant la prière, bien-aimé, Kolembate. Banda Kobon de la bien-aimé. Bien-aimé, place aux alliés. Tozo la Bible na biso. Moutouma azotanga la biso. Na Psaume 41, verset 11. Place aux alliés, aux Psaume chapitre 41, verset 11. Oyo kama kambuni ne lobi wana. Ozo monango tozo bon de la bien-aimé. Tozo bon de la bien-aimé. Tongo si ça na biso prière na biso bien-aimé. Zamba zo kangola yaya. Umeli tamola yo barakate botakate. Yaya maladi one umeli. Ba problème e umeli. Blocage ane umeli. Mais nazo ndima na butwa lelo. Zamba zo délivrer yo yaya. Zamba Zapwa délivrer yo. Le seul personne qui délivre, c'est Jésus-Christ Nazareth. L'Éternel qui délivre. Jésus a délivré yo. Azo délivré dans l'accident. Azo délivré dans kindoki. Azo délivré yo dans poison. Combien de personnes va cannabis dans poison? Mais Zamba la bouton lelo. Azo délivré yo. Bible lobby. Zamba zana ma koki a ko délivré yo. Nanzungwa famille o ba sala projet. Baloba ki ba nolia bino na likelemba. Le togolia mona fulani. Lobi togolia mona kingandi. Le togolia. Ce qui papa na bino kota bakisi ya kota banda kwa nganga ba kote lo banda kwa nganga papa longolo lelo blocage wane kanga vila yo lelo voyage zate libale zate bana bazate makambozo simbate nyoso blocage lelo avec autorité la Bible déclare Dieu nous allons donner le pouvoir de marcher sur les scorpions. Zamba pesa yo pouvoir. Le pouvoir que Dieu nous allons donner. Tozozo o konzi na buto lelo. Ozo sans zambe. Pouvoir yo pesanga. Nazo utiliser pouvoir na buto lelo. Na yeko utiliser pouvoir comme Moïse devant mer rouge. Atiza ki nzete nzamba tuni ozana nini. Alobi na zana nzete. Yo na buto lelo zamba zo tunu ozana nini na zana maloba. Maloba ozo bimisa lelo. Monde de ténèbres, ils ont la confusion. Oh my God. Monde de ténèbres, ils ont la moto. Maloba oyo koloba lelo. Monde de ténèbres, bazo zika. Na lingo utiliser maloba maintenant. Banda kobonela. Loba quelque chose. Oyo mokile ko ningana. Oh bakanga musala na yo. Bakanga voyage na yo. Ah my God. Loba na zambe. Cette fois-ci, nazo déclarer na bokonzi o pesinga. Oh my God. Nazo zo bokonzi olobi nga na kotambola likolo na ya nyoka. Nyoka c'est le diable. Diable oyo na kotambola likolo na ye. En plus olobaki yo nyoka yo vina yo okonguluma na mabele okolia mabele yango ngape na buta lelo na ko maudire serpent mutu nyonso zo maudire nga azala maudit na buta lelo mutu nyonso zo bunzanga azala maudit jusqu'à génération parce que la Bible déclare elobi na Abraham bato bako pambola yo pe pambola bango mais mutu ko maudire yo yo pe maudire ye. Nani azo maudire yo. Nani a maudire yo. Nani a lakela yo mabe. Ya tellement na buto lelo yo pe banda ko maudire à génération ya bandoki nyonso bazo maudire yo. Soki mama kulutu azala maudire. Soki papa azala maudire. Na ngo beta baboko banda ko maudire batu nyonso bazo maudire yo. Moto banda ko maudire bango bondela. Au nom de Jésus, nazo maudire bato nyonso balakela nga mabe. Nazo loka bango bato nyonso babundisaka vilanga. Bato nyonso bakanga libala nanga. Bato nyonso bakanga voyage nanga. Bazala maudit au nom de Jésus. Bato nyonso bakanga ba prendre sa bénédiction pour nanga. Bazala maudit au nom de Jésus. Bazala maudit. Moto na nzambe bana ko tumba génération. Moto na nzambe tumba bango pra bali. Bazala na kimia Jésus. Nazo maudire bango. Bato nyonso babundisaka vilanga. Bazala maudit au nom de Jésus.
Mabro Sherebo, Mabra Saga Baba, Bazala Modio no de Jésus. Nani à laquelle on m'appelle, Nani à laquelle on m'appelle, Nani à laquelle on m'appelle, Nani à Betelo Maputa, Mama Kuluta Betelo Liputa, alors total à Sora Keneli Bosso, total à Sora Gobonga, les lots, Nazo renversé Malobanaye, Nabani Kozong c'est la bananaye, Nabani Kozong c'est la Yemoko Malobaloba, Kengana Kobongate, Yendem Tokobongate, Bani Babongate, Ngana Kobonga, Ngana Kofifa Bola Mansabe, Nazo Modi Baton soit la Ganga Babe, Nazo Modi Baton Baboun Tapinga, Zambalona, Nazibo Konzi Utanayo, toute force union soit Mabe, Ozo Teme la Vilanga, Ozo Tufenga na avancé, Ozo Kanga Lipambolanga, Ozo Kanga bénédiction Nanga, Lelo avec autorité, Jésus, Nazo brisé toute force union soit ennemi, toute force union soit diable, Nazo Kouai Sango. In the mighty name of Jesus. Na kombo na Yesu Masia. Ekwe na butalelo. Ekwe na butalelo. Ekwe na butalelo. Ezokoya. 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 Ekweya. Ekweya. Malédiction kweya na butalelo. Malédiction kweya na butalelo. Malédiction kweya na butalelo. Maloba banoko kweya. Maloba bayaya kweya. Maloba nyonso malobelo mabe. Na kwesi yango. Nazo briser yango. Nazo beta maboko. Nazo briser maloba wana. Nazo kwesi yango. Nazo kwesi maloba wana. Maloba baloba. Même bachien partenaire. Maloba loba na yo. Kanga vi na yo. Lelo. Nazubo konzi yako briser yango. Yako kwesi yango. Au nom de Jésus. Fire. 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 Fire au nom de Jésus. Fire. Ekoya. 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 Ekoya na butolelo. Ekoya. Ekoya. Ekoya na butolelo. Ezokoya. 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 Au nom de Jésus que ça s'arrête. Nazobi mamolongi na bitumba oyo. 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 Nazobi mamolongi. Nazamolongi na butolelo. Nazamolongi na butolelo. Nazamolongi na butolelo. In the mighty name of Jesus. Fire. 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 Na maloba noko loba. Na maloba mama kuluta loba. Na maloba yaya loba. Papa loba. Mama loba. Eza na mboka baloba. Baloba ke bino bana kingandi bogobongate. Lelo malédiction na zong silo ba omoko. Retour rezongi la bango. Retour rezongi la bango. Retour rezongi la bango. Retour rezongi la bango. Oh retour rezongi la bango. E a todas as palavras aqui. E a nossa família que me falou, me libertou uma família. Me falou que eu nunca vai mudar. Eu nunca vai ir à frente. Essa palavra seja quebrando em nome do Senhor Jesus. E estava quebrando. E todas as palavras maledicção na minha família, na minha vida, na minha crianças, na minha vida, seja quebrando em nome de Jesus. Eu vou quebrar todas as palavras maledicçoadas nessa noite, nessa família, na minha vida, seja quebrando em nome de Jesus. Mesmo a família, mesmo pai, mãe, irmão, que me falou que eu nunca vai vencer, eu nunca vai ir à frente, seja quebrando essa palavra em nome do Senhor, em nome de Deus. Na combora Jesus, nas obebisa maloba wana, o baloba, likula libota nanga, likula família nga, o baloba que ngaite, Yesu, maloba nyuso o mokile loba, même ba camarade nanga, zambe na bebisi yangu, ce qui muta maudire nga, yé pas la maudire, na muta lelo, malédiction ezongila. Comme la Bible déclare, le malédiction sa cause sera nul et sans effet. Maloba na bango eza nul et sans effet. Maloba na bango eza nul et sans effet. Maloba mboka baloba eza nul et sans effet. Maloba baloba eza nul et sans effet. Eza ne fete na buto lelo. Eza ne fete mais maloba o nga na zobimisa. Eza ne fe bakobonga te. Oyo nyonso aloba mabe ponanga. Na yeba te abonga te na vida ye. Na maudire ba oyo so bazobundisanga. Na maudire ba oyo so bazobundisanga. Na maudire jusqu'à génération. Bakufa na buto lelo. Bakufa na buto lelo. Bakufa na buto lelo. Bazika na kombo na Yesu. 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 Alléluia. Raba brochekete lebo. Alléluia. Alléluia. Au bon qualité les rois des rois. Au bon qualité Jéhovah Rapha. Au bon qualité Seigneur, merci pour ta délivrance. Merci pour ta délivrance Jésus. Pour ta délivrance. Bozolinga bobeli sanga liboma. Na maloba na bino bokozwanga te au nom de Jésus. Bolinga bokanga vinanga bokozwanga te. Boloba maloba ke ngai batalanga soki na kobonga na kombo na Yesu. Boloba totale soka kobala na kombo na Yesu. Baba totale soka ko voyager na kombo na Yesu. Totale soka kobota na kombo na Yesu. Baba totala ye soki vine ke suka nde na kosuka malamu na Nzambe. Na kosuka na malamu na Nzambe. Elongo na Nzambe tokosala makambo minene. Je crois, j'ai la foi que Nzambe a ko transformer vinanga, a ko bongo la vinanga, lokola bongo la ki mai koma ki vinyo. Jesus o bongo la
vie nanga et comme vie à fête vie et sengo na kombo na Yesu. Jésus, merci pour ta délivrance. Merci pour ta délivrance. Merci de nous délivrer bananga. Merci de nous délivrer mbalanga. Merci de nous délivrer mosinanga. Merci de nous délivrer bananga ndaku nanga mobimba. Misala nanga za délivrer na kombo na Yesu. Finance nanga za délivrer. Yahweh, Yahvé, obongwalité, El Shaddai, obongwalité Adonai. Na kombo na Yesu. Sois béni. Sois loué. Merci. Merci. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Aux ensemble. Alléluia. Obongwalité, merci Jésus. Aux ensemble. Aux ensemble. Aux ensemble. Aux ensemble au délivrance. Merci Seigneur Jésus pour ta délivrance. Merci Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur. Place aux alliés. Landanga malam, place aux alliés nanda kozo landangai. Aux otato les longues na vie yo. Bible lobby. Elobi elonge eza na kati ya ngambu na biso. Satan azoyoka soni na buto alelo. Aux ensemble, merci pour ta délivrance. Merci pour ta délivrance dans ma famille. Merci pour la délivrance à libota nanga mobile nanga bana nanga pour la musa nanga pour la document nanga. Le toza vendredi aux Sanzambe. Merci pour la délivrance. Nayaki maladie menazongi maladie longwe. Nayaki na bolembu nazongi na fox. Nayaki makasi sila kinga menazongi na makasi. Zamba lola olongoli ba penser à mabe. Olongoli nyoso ozaki kilo na vilanga. Zambe merci pour ta délivrance. Oh na ka mama moko tomboli mungongo makasi. Azo bazambe merci pour délivrer libota nangai. Nazaki sir oh sala libota nanga pour bana nanga pour mbali nanga pour na mwasi nanga pour ndaku nanga pour ba parana nanga. Tombola Nzambe, merci Panzam. Loba, merci pour ta délivrance, Seigneur Jésus. Merci pour la délivrance à Libotananga. Merci pour la délivrance pour la foyer Nanga. Merci pour la délivrance, Nzambalola. Oh Jésus, bon qualité. Merci Jésus pour la délivrance. Merci pour la délivrance, Seigneur Jésus. Merci pour la délivrance. Merci pour la délivrance, Seigneur Jésus. Merci délivrance, d'ailleurs. Oh, Bazela Kingai. Basalanga Césarien, na Césarien Basuki. Nzamba délivrer ngai. Na molimo Césarien. Nzamba délivrer ngai na molimo Kufa. Nzamba délivrer ngai na mort subite. Nzamba délivrer ngai na barsida. Nzamba merci pour délivrer ngai. Pour délivrer bana ngai. Oh baloba pour bana ngai nzamba longoli yango. Oh baloba pour la vie nanga merci. Thank you Jesus. Thank you my God. Thank you my Father. Thank you Jesus. Pour longoli malédiction nyos. Nyos yango komi na facilité nzamba. Oh Zanzambe, merci pour longi singa. Nabi molongi, libota nange bi molongi. Voyage nanga zambo délivrer yango. Mukanda nango délivrer yango, musa nango délivrer yango. Nyonso yanga o délivrer yango. Bana nango délivrer bango. Alléluia. Na tatoli monene na yo nzambe. Pour la délivrance à libota nanga. Na kombo na Yesu. Amen. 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 Zambalola, Apambola Bisso, Batubozola Bisso dans la radio, que Dieu vous bénisse partout dans le monde. Que Dieu, Asalabino Bolam, que God bless you, que Deus abençoe. Pai Nesu Bojoa, mi bien-aimé. Zambalola Salabino Bolam, Batubola Bisso dans la radio, Bola Bisso na kati ya Nina Bisso, il y a Sali Prophète. Batubola Bisso na page, il y a WhatsApp, il y a Bisso Power Church. Que Dieu vous bénisse. Vous avez la prière à 30 jours. Tu démarrer déjà prière chaque jour. Que l'objet tu as la prière samedi. Tu as la samedi. Tu as la prière lundi. Tu as démarré les sous-jeunes de prière. Moutoumora Oliate Banda. Lundi, samedi. Tu fais le jeune Nabiso. Le jeune Nabiso Zali. Il y a collier l'autre côté bien aimé. Olia et l'autre Kobanda Banda. 0L 17h. Au fond le jeune Banda 7 jours. Et Zali chiffre 7. Et Zali 7. Les alliés chiffre moko il y a bika moi pour nabiso pour sanzamba ça le chiffre 7 na vie. Le chiffre 7 et na carte jeune de prière au yeb sanzamba makambo za ngo besoin et lundi to bandi to démarrer prière nabiso. Que Dieu vous bénisse bande de sa radio nzamba bomba bino bola na malam asala bino ngolu bato radio et to mona na bino bosanga te kolanda ba programme na biso radio na pamboli vi na bino pe na pamboli misana bino bato radio batasa dire
bandeko na biso nyonso ya page ya WhatsApp nzamba lola pambola bino ya sali prophète nzamba pambola bino s'abonner na page na biso ya WhatsApp tindila ba camarade tindila radio monde ate bible lobito ke na mokili mobimba to prêcher bonne nouvelle to lakisa bato nzambe to sala bango ba disciple to sala évangélisation ya ko kabula lié ya radio radio na biso za 24/24 na 6h du matin heure ya Kinshasa ya Paris tozaka na prière elongo na servante Grâce Pongo Fonan nzambe azana ye atizaka ye makasi kozanga te 13h tozaka na ndeko na biso azalaka na biso elongo beleme kozanga te bosambela na mama Grâce à partir ya 13h lisusu na butu tozalaka na montagne du soir et montagne du soir tozalaka chaque jour na montagne du soir et na bondele biso nzamba lola asalobolam yebisa Goliath wana zobundisa yalobane etano Cécilie esili ndenge za bongo sokwei okwei na sama makolo nanga lelo na yambi délivrance ya libota nanga pe na yambi délivrance ya bana nanga nazondima nzamba salelinga bikamo. Que Dieu vous bénisse abondamment, que Dieu vous bénisse bandeko ya Radio Power tokute na bino mbala sima lobby na ni na biso na page na biso ya WhatsApp nzamba pambola bino bato kokotaki. Ciao ciao.